Merci, merci et c'est toujours. Et pas la biso pour Nabino. Nande qu'on a biso Jérémy Yoka, Tozo Salakaka, Moussala pour na informer Bino. Pour te biso Tozo la mingi mingi na terrain. Il y a biso bureau, j'ai la mis tout kana biso ya Mickey. Tozo na bureau ya mis tout kamine n'était. Nzambe abattre la toujours Bino pe de Singonyoso. Ndeko Jérémy, Tozo la likambo. Oyo ezali konyoko la batu. Balobi, ba détournement ya bambongo ebele. Et tout ça les makaka na présidence. Chadar Ingam Moussou Alobi, Moutou Akosimba Albert Yuma, Ako paralysé Mboka. Janine Mabunda Epai Moussou, Moutou Oyo Akosimba dissolution de l'Assemblée nationale, article 148, article 165, Tozoye Baté Makamonio Soana Yolobi. Là, ça a un respect à Chadar Mingi, hein? Ça a un respect à Mingi. Akamata boto sipeli miemi au peuple azali nango epa na ye azongisa nango peuple ko paralyser mboka ezalaki ne le 30 décembre na irne il fallait paralyser mboka et si ka il fallait mboka obimbe pona ye nzoka na irne muta paralyser mboka Félix eza fallu le fallu tika basora papa wana atika bloko wana muta pona fallu azali te ngai nazalaka na chaise roulante naloba likambo oyo nazalaki na chaise roulante na bima na chaise roulante na ye kovote na vote alimetao moto akobukana na kavumba kata na accident nasalaka na ntango wana nandi bakobima na chaise roulante bakabati batianga na motuka na ngai bakumbi nga vru tia wa boye na ye kovote yoloba na nga ke ndeko Fayulu tolingaka mingi zelana na 2028 ans soki mutu asalaki accident bongo bato eza na bato bavote azokufa eza na ndeko moko abengaka biso soki na mikosi te na makala le destin papa na bango alobi azalaki sérieusement alati na mbeto hôpital alobi nazokufa mais avant nakufa botikaka nakende kovote Félix tellement lelaki mingi na mbeto hôpital bana ye basalaki mposa na ye bakei bavote ntango bazonga na mbetu nsima ya mikolo soki mibale papa kufi eza baka oyo bande kolakisa biso batrace komona ke ya solo mwa mobali oyo bakopona ye mpe mingi bandeko mingi bayebaka te kongo ezalaka Kinshasa te mais Henri Magie alobaki ke Félix Azaki mutu ya pouvoir ya Kabila nde mutu achaki wana et bonsoir Kabila rochaye wana na pouvoir nini Kabila za na pouvoir rochaye te tangu to bandaka kotelemela tango koma kokenda na bandeko kobenga nini ko voter oui ou non pour ma constitution oyo oui référendum total meka yango kala tala coup Kabila monté à peuple na batunaye na kata constitution bakamata jelo babongisa loko bato bazolinga ngai tera kende komi bongisa na koluka mutu nanga moko akabata zelanga bato ebele ba député bela tchakuna pona lobake naza na majorité parlementaire pona continuer ko vivre mais yango tozomona ku Kabila montaka yango wana talatina à l'époque le fait est que c'est d'abord un référendum. Ah ok. Alors baka to kende te. Ngala kenda ngote. Na kenda te. Na ebite na ngo kenda go voter oui ou non wana. To mona ka ba wi ebime bele. Na ngo kenda ka. Yozo se rappelo kenda na centre ni. Kenda wapi? Na kenda ko. Ba to kenda référendum ngote ebime ka ba poni yango. Pona nini? Attention ni to voter te to bime ben civique. Te. Peuple azali non mais c'est droit. Non azana droit ya vote. Azana droit ya voter. Mais to zape na droit ya ko dégager biloko mususu. To lobite o to boy. To boy yango. Toza pe na droit ko boya likambo. OK. Tala kuba ndeko babongisa kala yango lelo bimi awa sima mbule belé. Azana majorité nyoso na maboko na ye. Majorité ezali parlementaire, ezali populaire te. Eza populaire te. Ozona lisolo Shadari. Ndesika mane koloba ndeko Shadari esika na ya kitoko ya ko paralyser mboka ezalaki kaka na irne. Bokomi na irne kuna Félix a paralysé. A paralysé Fayulu. A paralysé bandeko Saki wana abimi les premiers avant d'angbende na ye. Na yebite soke saka kobanga
ya komona ke tokozo bon nga na bandi ke nga nazalaki dauphin soki naza sur nanga mais na komi na ambition ya 2028 ya 2028 soki 23 yete Kabila kozonga kaka papa Muta simba yuma te non na bandi soki papa azali crédible pas azalaka crédible meilleure façon ya koloba ezali ke nasengi justice esala mosala nango mpo na likambo ya yuma mpo nazala kolika ke yuma aza maboko pembe mais okomi soki basimbi ye toparalyse mboko ondro yebi likambo réponse ama omoni bato alobi mbiya ye alobi nini ayebisi bandimene nini totika dosie eza na nini na justice pardon malembe tokoloba likambo wana toza koya tokoloba eza na 3e numéro tokoya yango na 3e numéro toza na 6e ba numéro lelo toza na 6e numéro tosalaki numéro 1 bolandaki yango oyo eza 2e numéro voilà tozokende na 3e numéro kala te toza na ba 6e numéro Jérémy po ye po ozwa ye boyo ezala pasi lelo nde tozi ye botala ba numéro esala mwa bien oui kitoko ndeko Stéphane na bandi dossier oyo batangi basite mutu ekende justice mokonzi oyo azali maboko polele akoloba ke natiki justice elandela makambo wana basala mosala na yango maintenant oyo elobi ke soki bosimbi ye nakoparalyse mboka wana ozobomba eloko oyebi na bamboka mosusu ndeko Shadari akokangama mais yo olaki koparalyse mboka mobimba mpona mutu moko olaki koparalyse mboka mobimba mpona mutu moko mboka elala nzala toyebi te ososi monoko ebomaka mboka mpo boma Congo toyebi te vraiment likambo oyo Janine Mabunda siko Janine Mabunda tika biloko pamba wana di Janine Mabunda ozali seulement président de l'Assemblée nationale badepute ne batia oro bakolongolo bakubaku nga na bandi soki Janine Mabunda azalaki mama moko ya botosi ya limemia nde alingaki kolala pongi te sans qu'il ait déposé démission na ye lokola président de l'Assemblée nationale akeli kosala bapropos na ye engagé l'Assemblée nationale badepute baboyi babiloba na kombo na yo kolobela biso te ya cash kaka neo to baboyaki ya FCC bapesi peza longonia ya FCC bapesi longonia te badepute ya PPRD ya PPRD nde bapesi longoni mpe longoni yango tozala na solo tokosola bona santé te bazoloba maka mosusu na santé te bazoloba bongo te baloba Janine Mabunda débordé ya solo mpona kobanga kinga kati na TV olobi totondi yo botondi na santé te tokosola na bango autre chose kati eza makasi kinga kati ezodirige kaka Congo kinga kati ezali kogere 30 personnes na bango soki 70% na bango na 300 députés na bango wana baza ne kogere bato wana baza kogere peuple te sikoyo bato baza kogere na kinga kati wana bazokota batyobo mpona kobloke peuple alala nzala alia te bana batanga te ta lokola bangai babebisa likanisi monene ya gratuité ya enseignement oyo esami na lombango yo mobeko bino bokamata kala bokoki kosala yango te lelo ekomi ekamata na lombango mokonzi balobi na lombango na mabele yango na malamu nango ekende bongo babaluki lokumu nango biso soni soki lokumu nango biso nzala peuple azolala eza na moto na bino nzala peuple aza kolala na moto ya FCC bawali gratuité enseignement te nzala na moto na bino konyoko ya peuple na moto na bino nga na bandi soki bazalaki crédible baloba chef de l'état dissoudre mpo mbala tozonga 500 sur 500 bameka adissoudre mpo bazonga 500 sur 500 mpo baza makasi bameka soki bozala 8 te donc 8 sur 500 bato ebele boye bazala 8 nza na kovote bango nza na kopona bango 8 bozala lokola chasa sukali na ebale okesala mai ya lobo
ekangi te nayebisi yo bandeko ya FCC botika nyongo na peuple na nkosi bokamati mbongo botongi bandaku bosombi bosali nyonso bongindi bozuba bosali nyonso bosali botika sikoyo peuple pa komi na ntango na ye ya kolia peuple pa komi na ntango na ye bana batango fele bana bakeklase bacondition ya malamu peuple pe ya vivre mais ntango bozokanga yango boye bozotumbola nzambe sanke boyeba. Très bien, vous avez compris Nalikambo vraiment ça fait tellement mal merci na Ndeko Jérémy na ndenge ya Sungibiso na Likambo très important. Il y a Mbutu pour les allez entre FCC et Crash toujours. Maintenant, merci Jérémy, merci beaucoup. Merci na Bino Batubozola Ndabiso de partout, na Belgique, na France, na Afrique du Sud, partout, surtout Bino Maman, na Lingaka Bino Mingi, ça me fait du bien. Que Dieu vous bénisse. Tolo Beaka Mboka. Merci.